Mbote na bino nyoso balandi ya lulaka, l'Amerika, Voice of America. Tomona kibiso banso lobi bilili o ezali ko sirkile na ba rezo sosyo o komona baza ko beta bandeko na provinsya Olumami na mboka ya Malemba Kulu. Kasi pona bongo to yambi pona bino mesye Ilunga Masamba Smith o ezali porte-parole du gouvernement provincial ya Olumami. Mbote mwana mboka. Mbote na bino, mbote na balandi nyoso baza landa bito. Alors moi na mboka yebisa biso na nos situations au to mona ki penza lobi baza ko beta bandeko basi bandeko bibali problème eza nini na province ya Olumami. Situation wana eza makasi eza situation ya solo bilili wana bato bazo mona. Donc ezalaki bato ya mboka ya Malemba Nkulu na province ya Olumami. Malemba Nkulu eza territoire moko ya province ya Olumami. Bato moko bayebali nani te ba yaki koboto la ba motar baziba motar baziba ngo keto kende poto zo kende kokunda bome mabiso baziba motar mibale kokoma na suka ya mboka ba beti bango ba bomi moko oyo mosusu asali neti ya kufi asali sambla bango ba monike bango yoto mibale ba kufi bakeyi deo yo asali makasi po akoma na nzela ami retrouve na maboko ya batu bawe ba yambaki ye ba mumie na hopitalo tango akomi na hopitalo nde biso bango pe eza batu moko bawewa baye kozwa biso bakena ba moto. Alors batu oyo balingi te election esalema bango nde ba intoxiqué ba jeune kolobaki eza bakasai nde bazoboma bino ekomi conflit entre ba communauté mibale communauté Lubakat na communauté Kasayen. Yango batu ya Malemba Nkulu wana bakei kobeta bana basi, kobeta bana mibali, koboma na bilawa ezo sala 3 mort na kelke blese. Iloko yoto zo kondane awa, gouvernement provincial ezo kondane. Paske soki babomi mutu, ifoko tike la justice yango moko esala makambu wana. Ezate kukende kosala justice populaire. Alors, justice awa eza deja service a sekirite bazo luka batu wana. Yango tozo senga calme, kimia ezo nga dabo na mboka, pouvoir central intime ordre na gouvernement provincial, patinda ba militaire, ba policier, justice, ba service nyoste kozala kuna, donc ba interpellation ezo banda kalamingi te. Yango tozo preche, ba na mboka nyoso, bazala na kimia, paske Congo eza mutu nyoso. Mutu nyoso aza esika aponi kofanda, nde esika kofanda. Kasi yebisa biso d'abord mwana mwasi otomona kipenza baza ko beta na bilili wana azali muvandi ya wapi ya mboka nini? Mwana mwasi wana zo beta auti Kasai meaza mutu apotami na Malemba Nkulu me aza ya Kasai bazo beta ye. Yango tozo kondane, tango bazo beta ye, ata mutu moko azo intervenir te, bazo beta ye, patrioto bazo lekaboe, ezalakate makambo wana, ezaba violation grave. Violation grave. Wana tozo kondane ango makasi. Kasi yebisa biso balobi ete ekomi lokola ba nini ba bitumba moko ekomi ya ba bandeko ya Kasai na bandeko ya ba mboka ya ba province mususu bino penza ba ye bazali ko kamba province wana nini pe bosali penza pona ko résoudre situation wana oyo tosali penza ya liboso ifale ko kunda oyo motara kufaki gouvernement epesi ba moyen tololi na famille na ye bakundaki ye deja. Ya liboso eza kozwa charge, prise en charge ya oyo aza na hopitala aza la koni. Ya misato eza kokunda ba oyo misato pe ba bomaki. Ya mine eza ba disposition oyo bazwi awa na province, gouvernement ezwi disposition kotinda ministre ya interieur, basoda batindaki bango deja baza kuna na policier mpona kosekirize makambo wana. Deja awa bayebisa ke kimia esi ezongi deja. Nyezo zonga na ngo kala mingi te la situation kozala sous contrôle. Kasi mwana mwasi babeta ki wana yepe a weto azalika kana bomoi. Mwana mwasi wana awete parce que awa tozo mwana bilili na réseaux sociaux ke bakute na hôpital parce bakundaki na nute ba monye na hôpital awete mais tozo zela conseil de sécurité za kuna bango bakopesa biso le sous rapport ya jour ya lelo za rapport nini mais rapport ya lobby tozaki na 4 morts na 7 policiers blessés na ba civil mususu mais awa tokomi koyoka lesusu ke mwana wana akufa kite mweza par rapport à réseaux sociaux mutumisa zo bilili azo tia na réseau mais certification zo ya na ba oyo bazaku na ba mbula matati bangonde bakopesa biso rapport ya solo. D'accord. Alors yebisa biso tomona ki pe bazako beta famille moko boye ba bomi bazako sala penza ba maître moko penza ya makasi
bino bakambi oyo bozali kokamba province wana après situation wana tango koma kibo sali pe ba décision nini pona ko résoudre situation wana vraiment nazozongela kama kama nazoloba na lobby boye bison net bakambi gouvernement tout suite déjà ba mesure ya interpellation ba mesure ya arrestation na mesure sécuritaire donc pour avoir sécuriser population nyoto après koluka baoyo bazali kotala batrouve ba mener wana ko interpeller bango ba répondre par devant justice pour justice il faut esalema mais tozo bisa ba tupe ba banda kolanda ba ba bilili nyoso te parce que tozo na ba groupe ba tozo bazo ba bilili ya est bazo te akuna ba komi malemba nkulu bazi bilili ya kala ba ti ba lobi malemba nkulu wana pe eza bien te parce que zo créer entrave moko boye ezo créer tension ezo mata kasibino bilili nini penza oza ko confirmer ke za ya malemba nkulu o esalemi lobi mukolo ya mibale ya malemba nkulu batindi yango parce que toza na ba service kuna ngambo kona zolo bangande mo patron ya communication nyoso ya olo mami na za ba service officiel ba bazo na biso bilili oza ya officiel na ba bilili mosusu eza ya kala omoni mutu batumbi moto na ye bazwi mutu ba image ya kala bazo yango ke za image ya lelo kasi yebisa biso bilili nini penza o ezali ya malemba nkulu pona makambo esalemi lobi ya mwana mwasi wana bilili eza mwana mwasi oyo bazo beta pa oyo bazi bazwi nzete batiye te o bazo beta ezali ya solo ya ndaku moko oyo bazokende kwatake eza ya solo na mutu moko ya kufa tomonaki wana bilili misato ya mine eza ya motare wana bakangaki singa bake kolokota ye na zamba wana pe eza bilili ya solo oyo mosusu eza bilili bato bazozwa baoyo balingi te elektion esalema po bato balobake malemba nkulu eza zone eza triangle de la mort non malemba nkulu awa situation déjà eza sous contrôle parce que vpm atindaki déjà telegrame na ye ntongo oyo po badisposition mosusu ezwama ne badisposition wana ezwami déjà délégation mobimba momakasi eza déjà na nzela mpona malemba nkulu bakusuasi bakompeza donc ozali korasire biso ke kimia ekoti na malemba nkulu na ngonga toza kosolola na yo kimia ekoti déjà mai ekoti nanu te omoni tango makambo ezalaki monene donc kimia ekoti mabe kimia ekoti bazolandela bango nyonso baza ba auteur mpo barépondre mpo barépondre devant baresponsabilité na bango bazala condamné mpona biloko oyo basali oyo biso olobami eza province neka province nyonso olomami po ezala province hospitalière parce que eyambaka makambo wana kisiro ezalaka awa te kolandela bato wana bapinir bango makasi kasi mwana mboka ilunga nani message nini to mpe entre les deux communautés kovivre ezali ndenge nini na ngonga oyo na province ya olomami communauté ya katanga na communauté ya bakasayen est-ce que rankine wana ekoti mpenza awa toza na kamina soki makambo ezalaki mbela awa bakambi na beyindi tabongo mpe eza territoire mbele eindi bukama mbele eindi kanyama eindi toza na 5 territoire na province donc eza makambo ndako incompréhension moko ekotaki mpona bato baza na motema mabe bango batindaki bajeune mpo bakende kokoma bakende kosala badesordre kosala bapillage mai eza kaka na contrat wana sino ma entre les deux communauté ezalaka malamu eza malamu mai eza bato balingi ezala malamu mpo ba aetufe élection esalema te donc olobi na ngonga oyo batrible wana bakokoso wana mpenza ezali te entre les deux communautés ya katanga na ya kasaeza te parce que bamessage ya mpe banotable nyonso ya malemba nkulu basali bamessage esika bazali esika bazoserenove mutu na mutu asali message na ye ya mpe na climat ya mpe ezozonga kala mingi te banda ntongo boyoki teke biloko batrouble ezali donc contrôle mena ok toto nzio matondo mingi mwana mboka ilunga masamba tozali korapele azali porte parole ya gouvernement ya olomami tobengaki ye mpona kosolola na ye na bilili oyo tozali komona na bareseau sociaux komona baza kobeta bandeko basi baza kobeta bandeko mibali ekomaki lokola conflit moko tribal entre les deux provinces ya kasai na ya bakatange donc matondo mingi mpona bino nyonso balandi ya lulaka l'amerika merci beaucoup. Merci beaucoup, mon ami Kanandengo et Anouna Mitouna Nabiso. Merci beaucoup, merci ma carte. Nde, et Soukissi, Sango Nabiso, Yalelo.